Charlie alobi ngai na Ritie toza na problème te. Mama Ritie asali ngai eloko te. Ritie abetaka ntango na baninga na ye, alobi akosala Mobutu boye, bokozwa nga mabe. Ritie ya bato, mama aza na problème te. Baentouré na ye, bato basali nga boye, bato babomi nga. Baentouré ya Héritier, bana oyo bazalaka na ye, bato basali Charlie boye. Me likambo te, ya nzela na biso nyonso. Oyo asali ye boye, Nzambe ye moko ayebi. Ngai nayebi liwa mwana nga te, famille ya tata bayebi te, famille ya mama bayebi te. Baentouré basali ye mabe. Abénéficie na eloko moko epai Héritier te. Asomi lopango te, asomi camion te, asomi ndako te, asomi eloko te. Yali atikaka nga kaka be boye, yali atiki nga kaka be boye. E mama, e mama, e mama, e mama. Comprendre, toza na pasi. E mama, toza na pasi. Courage mama, mama, s'il vous plaît mama. Mama, oko expliquer biso kaka moke, nayebi koza na pasi. Yo nde mama oboti Charlie. Aloba ndenge nini? Yo nde mama moboti na ye. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Ekodimine. Oyo diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Obomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple, explique mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Tovandaki na butu. Charlie abengaka nga lea nyonso mama pema, mama pema. Nga nalobaka pema ya nini? Alobaka mama pema. Na butu aye ndenge akufa, nake okuta ye na hôpital. Mwana azobaluka, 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 libumu, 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 tension, tension elongo ekomi libumu. Ezwi ntango boni? Mikolo boni? Journée moko, journée moko kaka, ka journée moko. Abeli te, akoti hôpital te, ka journée moko. Nga nalalaki na ndako, nake na ntongo, nake kotala ye, mwana akomi ngai ebembe. Minganga balobaki ezalaki nini? Minganga bapesi ngai réponse moko te. Ngai nazokufa kolela. Tosoli na baminganga te, apesi ngai ka ebembe, boke otya na morgue. Courage mama, mes condoléances, hein? Bozala makasi. Reti asalaka makasi, akuna Charlie, akuna Charlie mama, e mama, e mama, akuna Charlie kitoko, e mama, e mama. Oyo etikala histoire nanga mbula na mbula, kolela mbula na mbula, bana kotika te mpa na mwana nga. E mama, e mama, e mama, e mama. Charlie abana oyebisaka ma tension, tension emataka nga, pema ekataka nga mokuse, pema kaka ekataka mokuse, pema ya lelo ekomi libumu. Nayebi te mama, ewa ya mwana nga, Nzambe ye moko moto ayebi. Merci mama, pema, merci. Yali atunga etazi te. Eh mama, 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 eh mama. Maki botielanga nzemba ya Charlie. Ah, bébé maman. Ah, bébé maman. Chali na nga. Ozali pasi. Ozali motema pasi. Mama ye. Mama ye. Mama ye pasi. Mama ye libumu ye. Mama ye libumu ye. Mama ye libumu ye. Ah, Chali na ngai. Mwana nga ke nzoto petepete. Liwa yango ezalaka boye. Ezali abungi. Oh, mama, oh, mama, oh, mama, oh, mama, oh, mama. Mama, oh, ezali. Mama, oh, ezali. Ezali na mena kopima Ya mbote hein? Loba mokie courage. Ndeko na wana aloba nini esaka motema mpasi ya na biso lobi ayaki normal chali aye ayebisi mama mama tyela mai na sokola totyele mai ya sokoli o oh, mama naoke hôpital lukelanga 5000 francs mama abi ah nga ero nazwa mbongo wapi biso toyebi ka ya na biso nde azala nde bavanti tomona yoka baje mama ayebisi ah tokeka hôpital bi mama oza daa mama mokolo nakoki kotambusa boye te tokende na merveille petit sœur na biso mwana nsuka na biso bake mpe na hôpital bien na ntongo merveille abengi nga na telefone abengaki nga na na butu alo mama awa na hôpital babengi bayebisi biso pa docteur ke charlie tension emati ti na 23 nga nayebisi mama après quelque temps beso ba 23 heures na mwa merveille azongi oh charlie ayebisi nga nazonga ndako na badocteur lelo na ntongo bamama bake na hôpital bake kuna Petit abenga lisusu oh ayokaka libumu pasi ayoka libumu pasi nasomba ye bakisi après na ba 11 heures aye na ndako ayebisanga ke charlie akufi ngama na comprendre te na comprendre te lobi azalaki bien ndeko na nga ah, ya na nga ah, bebe mama biso mama biso abengaki bebe na ye charlie ah, ah, mama alembaki ye te ata heure nyonso charlie so abengi mama nayoka pema heure oyo obenga nga 01 nga na osala nini naya kuna oyo te mama biso tikaka yaka lobi lobi na ntongo na oya na cram lobi na ntongo mpe aye nete oyo mama nakomi na nga bien lobi ka nde ayaki nde tomonaki lelo nde ayokufa azalaki na normal problème ezalaki te ndeko na nga Ah. Ça va, merci. Ah, ah mwana mama biso. Ah. Iwe ekoma lokola moyibi. Iwe ekoma moyibi. Iwe eza pasi. Iwe eza pasi. Iwe eza pasi. Iwe eza pasi. Nano ekomeli yo te nde koyoka. Motema pasi yaya. Motema pasi. Ezalaka pasi. Motema. Nakoyelaka pasi yaya. Elenge ya mokili esila. Motema pasi yaya. entier bozolanda biso sango ya mawa na la team Wata to perdre Charlie Mobutu, balobaka ye lito ya mokonzi atiki biso pe ya son âme. Toza na famille ndenge kaka ezalaka, tosali descente sur terrain elengi ya Congo avec Glody Diasuka la mignonne. Tokoyoka Charlie akufi ndenge nini, abeli pendant combien de temps, donc bino moko bokoyoka yango na micro na ngai. Et puis na présenter ba condoléances na nga nyonso na la team mobimba, et puis pourquoi pas na président Héritier Watanabe. Merci, eza likambo ekomeli biso, donc mes condoléances à vous. Eza pasi, atiki biso la team mobimba, toza na mawa na te, toza po biso mpe toza parmi bato oyo totiaka un pouce na la team Wata. Donc famille, la team eza en deuil. Natiki bino toyezwa nano interview ya maman na bandeko mosusu, toyeba Charlie abeli nini. Merci na Tracy Mbelenga Pro, Nicolas Osombia. Tolanda nanu mpo toza na sango ya mawa. Merci. Nayebi te moto asali mwana nga naza inosa, nayebi Charlie na monoko na ye alobi boye: "Mama, oh, mama, oh, mama, oh." Tya micro. Oh, mama. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Kata.